mbote mingi na pesi pasteur Kabatu mbote Ben Nzamba pambola ye na Jonathan mwana na ngai autaka musika oyo toya kosolola na bino Nzambe ya mwana bango nazopesa na bao nyonso balandaka biso na bisika na bisika Nzambe ya mwana bango Nzambe azala na biso elongo bandeko balandi elo tozali kokutana na masolo ndenge tosololaka tokotaka na makambo nyonso mpona kolakisa te bato totambola malamu biso nyonso tozali elongo Nzambe azali moko me azali na balipine na biteli oyo apesi bato nango ya Saint Esprit Nzambe wana akokana kobatela moko na moko na mayele mpe mwana tozala malamu bandeko balandi tozoloba likambo mingi ya bana ya basi mokolo wana nabetaki sete nayebisi bino ke eza na bana moko bana bakomi baza na soni te bozwa batata mikolo batata mpe bozowuta kuna boza na soni te moni papa ye azweli mwana ndako atie fami ya bamwana wana ye atondi wana moni moto wana akomi kolemba mboka oyo biso tozali oyo eza mboka ya par jour tobengaka yango taux du jour bino kuna bozalaka mingi na taux du jour te me awa ezalaka problème ya taux du jour wana yo oye koteka biloko ta mosusu bosali calcul na mwasi na ye mpona makambo mosusu oye komikotisa na taux du jour nyonso wana eza ya baparent bazali mabe eza na baparent mosusu bayokelaka bana na bango mawa te bamonaka bana lokola moto to taxi yekende kosala mpo ya koverse na pokwa okoki komona mwana aza na liberté nyonso na maboko ya baparent ndenge akobimela ndenge akozonga papa akoloba eloko te mama mpe akoloba eloko te me kuna bino bisika bozali ezali malamu mwana na age moko boye akozala na disposition ya leta nde akoki koyebaki mwana akomi boye akofuta ye akosalela ye makambo nyonso meme abota meme aye kosala nini eza lisusu mokumba ya baparent te ye moko aza responsable na mwana na ye me yo mpe okobénéficie mpe na mwana wana me awawa eza bongo te awawa eza likambo mwana soki aye kobotela na kati ya ndako ekomi mpasi ekomi mokumba na yo ere moko moni bana mibali bazowanga ere moko ye na poto otikeli mwana wana ezei mokei ndenge bino boyaka awa mingi raison ezalaka kaka po ngai na mwasi na ngai toza na makambo na komi bino bapapa po tobokuta moko tokoki koyeba te toza na makambo na komi ye na boyi mwasi lobilobi okosikosi lobilobi ozongeli mwasi wana mabala na bino ekufaka te bino bozalaka na mbeba te bibindi ezalaka epai na bino te mwasi ata omoni otamboli na mobali boye yo okozongisa ye oza na nkende te ozoyoka ata eloko moko te yo mpe mama ata osali mabe te okozonga kaka na mobali wana okoma lipa na nguba ekolobela yo eloko moko te me eza na makambo mosusu ezalaka mabe lokola awa oye ozwi mwana bana opesi ezemi wana okei kuna okosi toza na baprocédure na mwasi na ngai tikali moke bakata eboye na boye ozongi kuna toyoki yo ozongi mpe kuna okati batelefone nyonso ozokoka kobenga lisusu te mais osi oyebi ozwaka engagement na mosusu awa epuis bamosusu bazokenda ntina bakomine bapapa wana okei na komine omindakisi kuna masanga bato nyonso telema bayebi kowuti poto bandimaki otiki mwana wana na zemi akomi kokemba na mwana zemi wana akomi kokemba na zemi wana yo ozongi okeye epai na yo okeye kovanda okeye kozongela mwasi na yo wana kosali ata 7 ans kosali ata 5 ans mwasi avivre na ndenge na ye ntango oye kozonga wana oyebi ndenge mwasi wana atambolaka te bisika nyataka yo oyebi te yo mpe mama oyandi papa wana bisika nyata yo oyebi te nyonso wana kozanga liloba Nzambe na kati ya bomoi na bino kozanga koyeba ke tozokende wapi mpe toza wapi kozanga ke oyo toye kosala awa toye kosala nini omoni kaka ke eza fin ezali lokola ntango tozalaki bana mike motu moko te akoki koyeba ke ngai oyo nakozala na suki ya pembe na motu okoki koseka bato ya suki ya pembe wana omoni mote mobange mo me oyebi ke eloko wana yo mpe okozala nango te Nzambe asalaka mwa avec la somme moko place wana moto ayebaka te ozomona moto mosusu ngai ye omoni kaka oza jeune mais ozokende kaka anniversaire na ngai ye ozokende kaka lobilobi okomi mokolo mais ndao ntango ozokoma na poto ozokosanake koza mikolo ozomona kaka koza kaka ndenge wana
makambo kozosala eza kokokana na bambula oyo bino bozate oyo tata wana koza tata 60 50 oya wa ozo engagement na mwasi okay obima te na baparent na ye ozonge ofike na zemi wana okay kozongela mwasi na yo olobi ke toza na procédure ya mariage ya divorce okay kozongela ye eloko nini etindo na moko ozomonaka oza kaka lokola mwana moke mayele mpenza eza te nazokamwa te soki eza malili wana nayebi te metala mwana mwasi mpe ozomona moto wana aza mokolo olingi ye eza na ye eloko nga nazoloba awa eza na mwana moko mwana wana appareil na ye ezalaka na code ata meme appel ye azalaka oyo aza na code oyo aza na code oyo aza na code appareil na ye okoki ata kotala montre il faut osala mwa code po montre ebibi seka yebi mpenza kotya bacode mais toyebi ke code wana esukeli na appareil kote oyo akoki kotya code ke moto akoki kokota te wana atiki yango pamba batata bakota bamike bakota bato ya bakisi bakota baloge nyonso bakota bavantire nyonso bakota meme kaka appareil nde ayebi kotya bacode wana na appareil wana atie bacode te montre me bumutu na ye mwasi mpenza oyo bato wana balukelaka ye na code wana ayebi koprotege yango na code bongo te andimaka yebi ndima soki moto asali kaka ye yes moto asali ye yes mais kote oyo akoki kotika polele eza pareil eza na eloko moko te wana akonfiske na bacode partout mais bomutu na ye bomwasi na ye oyo nzambe apesaki ye oyo ezalaki ke héritage oyo nzambe apesaka ye yango wana oyo ezalaki motu ye na motu moko eza ya valeur ezotangamaka eza ya kingandi ya papa kingandi madame kingandi wana ye atiaki code te wana ezalaka bien 2000 akozwa na ye nyonso lokota moko ya kofungwama kaka nyonso akofungwama kaka ezalaka na code te siko code botiaka kaka na bapareil ndenge moko na bapapa mosusu na bamama mosusu na kati ya ndako koza na mobali na yo ezaka mibale na ndako appareil na yo eza kaka na bacode me makambo oyo okoki kozala na code otiaka yango code te kaka appareil mpo oyebi ke eza na tumwa basecret na yo oyo efongamaka code na yo ya wana efongamaka facilement wana otiaki momutu na yo eza na code te oza na mobali na yo oza na baoyo oza na baoyo ozosala mabe nyonso ndenge omoni wana otiaka code te okontrolaka yango te me na appareil nde oza kaka kosimba te parce que mosusu baappareil eyaka esemikangi code wana ebebaki ayebi lisusu te esemikangi mpona nini tro kokangakanga na bacode mais makambo oyo ya bomutu ya bato oyo ekozala na code oyo okoki kozala rejete mokobo oyo ozala kaka lokola papier moko boyo te wana eza polele ozala kitoko ofongami mbala moko appareil portable oyo ekozala motu nyonso akotika yango moto aza tala oza na unité abengi moto wana nde oconfiske place na yo nyonso okangikangi barrière place na yo oyo efacilita yo mpo okota na busoba na yo bien mwana wana atiaki bacode wana aye kozwa zemi na kati ya ndako azogere zemi wana mama azoyeba te ndozokaka kokanga bakene soki ezalaki nini mpo bamama mosusu mpe bakomprenaka mazembi te akomona moto na zemi mpe yakokoyeba te mwana azobo na zemi na ye wana na kati ya ndako na zemi na wana kati ya ndako zemi wana ekola te ekoli bato ekoyebake aza na zemi ekolo mosusu alali na moto wana papa na mama alobi moto akotuna ye te aza na zemi ntango bayebi me ye moko tokomona ndenge akosuka na zemi wana oyebi eloko fo batuna yo ataki kinga nde oza na zemi mama atali yo ayebi eloko te papa atali ayebi eloko te oza motu moko so olekisi bato mayele bato basiba basuka na butu akomi pasi ya kobota wana akobenga nani mama azalaki na unité te papa oza na unité bafongola boye code bafongola boye mama lo bongo bapareil otie code mais koto oyo okotya code kote ya nzango eza polele wana ebetamaka na here nyonso basenga ya mikuse ya minene ya milai azobeta azosote ndenge amoni mais kote ya pareil wana konfiske yango nyonso na code eza mwa soni abandi kofongola bacode na ye wana ezemi wana mokolo zemi aza na poto tata mokolo lokola tata na ye ayaki awa akosikosi
azoka ndako ndenga bakomi ko ya système ya kozwa ba flat one block ezaka na flat ezaya mokolo flat ezaka ya bango te akoko okeyo kolamba kuna na ba cuisine wana kanisi ya ye akei mokolo flat akangi flat otikani na zemi wana bengaka lisusu te eloko moko te okomi akomisi yo lokola manja osenga boye nde okomi kotya bakoto wana bayoko akei kozongana na mwasi na ye wana oyo oye kokosake nazaka na ye te basapoto mitema mama bazaka bayoka te eboyi na bolukuta wo wana tosiko yebi bino ebazokaka te basi mabe bino nde batata mabe kozosala makambo ya mabe mingi ozokoselaka basi ya bato oyo boza mabe toyebaka te ozolobela bamama bato baza na problème te bino bapapa mabe chaque jour bino bozala kaka na likambo ya procédure ya divorce na basi ya lukuta lobi wakei kozongela mwasi wana atiki mwana bato atikali bongo na mwana akomi kokemba na mwana bapara bazwi basundure libanda na mwana abenga boye elekaka lisusu te bino moko bozalaka na ba numero 1000 numero kaka yo obenga soki babenga oyo elekaka te mosala na bino yango wana kaka yo obenga soki babengi oyo elekaka te mosusu manumero maske papa obengi moto akoki koyeba yango te ndenge wana boyebaki malédiction eza likolo na bino bapapa botika nzela ya bana bato bana mike bana wana baza bana na bino bobote bamosusu bakoko na bino koye kobota boye ya yo semence ozotika yango boye ezotelengana eza malamu te zala pe na mawana makila na yo ezotelengana mwana wana azotelengana na mwana na balabala bapara na ye bato bapesa conseil baboye vraiment mwana wana akomi kotelengana moko ezalaka te bongo kolela oyo azolela na mwana na ye na maboko yo kobika kuna okozala na esengo okozala na sengo te meme mwasi ozala ye wana ayebi te ke osi oye kosala likambo awa ayebi te bino bozalaka na secret moko ya makasi bolobaka bamama oyo obebisi awa ososumba na nganda otiki makila na yo mpo bino bopesa bino nzango ya kobela mwana wana na mwana na ye azotelengana libanda aza na moyen ya kolia bapara na ye baboyi mpo na nini mwana azalaki pepeli alandaka kaka ndenge boyelaka bango bapare alanda pare mina emonanaka mpe lisusu te boyelaka bango lukuta nde boza nango mpenza lokola bolalanda mongo na lukuta botika biloko wana botambola mpe malamu nzambe mpe akosunga bino bozobota mpe bana oyo bozosala bazolobaki ekitaka na yo na oyo mpe yo boti ntango bakobanda kosalela yo mwana na yo bongo yo okosepela te okobeta maboko mwana na yo bota kaka bongo mobali azoyebana te tata moko boyo yo botesi mwana otiki osimbi nzela okei eza malamu te botika makambo wana bamama oyo bazalaka na bitide ya kotya bacode na bapare na bango botya code minene na baseexama na babomoto na biso ya basi nde bisika tokoki kotya code totaleli nzambe otie mokaya oyo kangi olobi ke nazotelela nzambe na ngai akoya kololo ke kozala oto oyo polele me apare nde otie bacode nyonso bana basi ndenge moko oto oyo polele apare nde otie bacode nyonso bacode ya solosolo totyaka na banzoto na biso tokanga yango mpo tozelake mokolo oyo akoya amonani na miso ya eglize na ngai amonani na miso ya bato ngai mpe na kofungola code na ngai ke kozala oyo mwana moke oleki mama na yo oleki bato nyonso ozotambola na batata mikolo yo tata oye awa olingi mwana famille ya bamwana nyonso na ndako na ye okimi kuna bodepensaka te botelaka mibali bino kuna bozalaka mibiosi nyonso basi na basi mwasi asengaka mobali mbongo te boyebani ndenge bovivaka me awa ezaka na ntongo kasi mpesa tosomba mapa na midi tosala boye kalikile wana omona yango edeki misazaza okimi otiki likambo okimi eza kosilisa te zongisa makanisi tindela mwana wana mbongo alisa mwana na yo makila na yo oyo yo otiki awa bandeko tobanga mpe nzambe lelo ministere ebimi bamboka nyonso eza na basala ya nzambe bazobeta sete ke totambolaka malamu toyebi ngonga te toyebi mokolo te mokolo liwa na yo ekoya okufa soni te lokola ebembe moko nakendaki moto ya malonga makambo bakomi koloba na ebembe moto nyonso ayina ebembe me toyebi mwa mbali wana azalaki mwa mbali malamu me ntango topusani na ebembe na yo oyo abimi basi babimi wana ya bana mike
bana bapimi 17 enfants ya awa atambwisi bomo na ye mabe tala bato nyongoliste mobimba tala bozo bibimaki wana nana yokekaki lisusu soma ebembe wana bato kome nzoka azalaki bo nzoka tato mabe tina likolo nzambe akotangela yango mpo ekomami awa ti likolo yango wana tozala mpe na makambo ya malamu mokolo oyo nzambe akobenga yo balobi papa oyo papa malamu papa oyo papa osala nini osala kaka eloko mpo otiki bato na mokili okemoko oyokisa bango soni bana na yo bakoyoka soni ebemba na yo kozala na soni mpo otamboli mabe bandeko balandi vraiment tokoka kozala malamu totambola malamu meme biso bamama meme biso bapapa totambola malamu mpo mokolo wana ebemba na biso toyeyoka masoni te tozala vraiment baimitateur ya Jésus Christ ayaka na mokili awa atikali koyokisa bato soni te makila na ye epetuli biso mpo ezalaki makila moko ya saint yango epetuli yayo makila ekopetulama mpo ekozala malamu ekozala témoignage ya malamu yango bana na yo bakopetulama mpo ekozala témoignage ya mabe yebeke bana na yo bakozala na litomba moko te lisungi moko te osungi bango te na mokili oza lokola motu moko oyo kozwa basemase otie na mabanga esali eloko ya motuya te bandeko balandi vraiment ayebi ke nakomi na suka na oyo tosungani tokotaki na bisika nyonso ya bana mabe bazokenda kobota na batata basunduli ye tokoti na batata oyo bazokokata na ndako ya bato bazoya awa na lukuta tokoti na batata oyo bakendaka kozwa basi mosusu mpona mwasi na nga boye mabe amoni bien basokole babongisi ye afongoli miso akomi kozongela mwasi wana ayebi te lolenge atamboli bazalaka na nkele te aza kakangi ye mwasi na mobali ye akozonga kaka na potopoto wana ayebi liloba nzambe te ayebi eloko moko te tozala bongo te bana ya Israele bazalaki na mibeko na bango bazalaki kotambola na bango di commandement wana ezalaki bazalaki kosalela mona sernana nani valise bazalaki kotambola na bango ezalaki lokola puissance nango ezala pe na tana mibale na di commandement wana oyo pe ezala puissance na yo oyo ya kobondela yo na yer wana kozalaka bongo te kozalaka bongo te mpo nzango yer moko esilaka pe ekatanaka bongo mokolo wana kobanda kokosa nini po bakati yo yango nzambe vraiment apambola biso nyonso ya mabe ndenge tolobaka ya malamu tokontinue nango me tomikangama na nzela ya nzambe nde ezali ya solo nde apesaka kimia nde apesaka biso bosomi nde apesaka biso nzela ya kolanda po tokoma na objectif na biso mokolo ya suka antuka napesi bino nyonso mbote baoyi bakolanda émission oyo libaku malamu na bandako na bino na bana tobokola bana malamu keswaswa mboka nini ozali ata nini oyebaki oza mutu okoleka okutaka batombo wana yebeke ya yo mpe ekozala wana nzambe apambola biso ciao.